Matondo mingi. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. En tout cas, matondo mingi vraiment tarabiso wana toye lisusu en tout cas na après-midi ale. Bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo. Lelo ezali ya solo pena mokolo mwa mitano ya poso. Mokolo mwa ya yambo ya sanza mibale mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Tokomi mongo na ngonga ya zomi na mine na miniti tukumi bale na mine bama batata bandeko elingi koloba ete donc ngonga ya mibale na miniti tukumi bale na mine ya na biso na mboka ya Congo ya Afrique centrale. Alors bama batata bandeko bana lisanga atimati donc lelo toyeto solo. Tosolo la bama batata bandeko bana lisanga atimati maye mazali kolekana kati ya mboka. Tozana na essaye bama batata bandeko studio esili nano te kasi toza kosala nano essaye ya mwana toza ko préparer parce que le keto tikabino le na temps mort comme ça et ko senga te keto koka solo penda kozala tamo ya mwana bomani ete moi difficulté ezali nano parce que toza ko mécano ko préparer hein ko bongisa moi ba matériel tozaki na yango hein tellement que zoaki malili alors donc ba ma batata bandeko yango no moni que toza toujours na moi ba hésitation ya ko sala ba ma batata bandeko tantôt toti le yembo ekatani automatiquement ba ma batata bandeko pas de problème toza toujours na cadre essai. Alors tokozonga toujours na rythme na biso comme d'habitude ba ma batata bandeko bana lisanga timati. En tout cas topesi bino ba yenge bambote na bino banso bama batata bandeko bipai wapi bino bobelemi solo pena tuka na après-midi alero pona kolanda biso ezali wa bino mbuta bopere bobala elingi koloba ete malamu koloba toye na Congo bololo numéro 292 et pa pitoke komata na ngomba akaila pona ete tokoka solo pena tuka kosolola bama batata bandeko bana lisanga timati lelo toza bena sujet moko tokotia likolo na mesa na après-midi à l'élo. Tokolobela nano likambo etali solo penda culture ya tolérance. Yangonde tokolobela en tout cas l'après-midi à l'élo. Culture ya tolérance bama batata bandeko oyo eza kosala manakati na mboka ya Congo oyo toza nango bana asomi ya mboka ya Congo bana lisanga antimanti ya kondima mabe. Ata mabe ezali wana tolobi tondimi kaka tondimi mabe mabe ezali wana olie to combattre mabe po ekoka kosila te biso mosana biso kondima mabe moyibi ezali wana to combattre moyibi te tondimi bayibi bayiba biso. Alors donc voilà bama batata bandeko bassassin bazali wana ba criminel ba terroriste bazali wana to combattre bango po ete mboka yotamba malamu te to fana na bango kaka bama batata bandeko culture ya tolérance. Alors na yango bama batata bandeko bana bilaka bazali bana tolérance zéro bama batata bandeko parce que bana bilaka balandaka oyo en tout cas kodidi ya moyo oyo ezali la loi sacrée ya babena Congo. Cela veut dire que moyibi esengeli bakoka kokunda ye na zando. Criminel terroriste esengeli kokunda ye na marché public. Makambo ya tolérance ya ba criminel ba terroriste ba assassin na kati na mboka biso ezalité. Lelo toza kolobela likambo wana ba matata bango. Même ba panzi ou balobi ba bengi bango ba panzi sango, ils sont incapables ya combattre la culture ya tolérance ba matata bango. Awa tokoloba awa tozali te ko non baboyi libota songolo otobengi tribu songolo pakala te awa ezali te toyaka koloba bosembo parce que awa ezali Congo bololo boyebi Congo bololo ezali mon nom oyo bakoko na biso batikelaka biso mpona ete soki ozali na bokono ya malaria soki omeli yango okoka kozwa lobiko me ezali mpasi mpona komela. Mais tango yo meli yango okozwa lobiko ya solo. Yango wana bama batata bandeko
Maye tokendaka kopuize kuna na kati na source pa wapi les grands maîtres fumanda asemi akoma na baarchive ya les grands maîtres ezalaka bololo mingi kasi soki yo meri yango ozwi lobiko kangolami malamu bamama batata bandeko tokoloba lelo bamama batata bandeko tozali contre ndeko na biso Tshilombo alias Félix te na komba bapaya donc un esclave azolota komba bapaya Félix ça komba bapaya te aza esclave Moumbo nous ne sommes pas contre lui mais tozali contre la culture de mensonge culture ya moyibi culture ya lokuta culture ya association de malfaiteurs et de bandits de terroristes nous sommes contre cette culture. Nous voulons défendre quelqu'un oyo aleki na nzela ya bosembo. Bonzambe ezali nzela ya bosembo. C'est lui qui a la valeur valeur morale et spirituelle. Oyo ayebi bobangi na tata nzambe. Nde toko défendre bama batata bando. Mais moto azali na valeur morale spirituelle akoki jamais kokota na lisanga ya basase ya bavoleur ya bavotour te. Mais nous savons très bien que bama batata bando bama pona mi lokuta oti kolekawa boki bino moko bolandi yango ndabana ikotala bino ko observer bino de loin. Hein? Mais c'est Tshilombo avec son âme consciente devant son Dieu le créateur Nzamba Pumutulendo. Ayebiango qui n'a pas gagné le Maponami, a gagné Maponami. Il n'est pas le président élu Yabana Somi Amboka ya Congo. Il est le président nommé par Hippolyte Kanambe, un assassin, criminel, terroriste, Bamaba Tatabandeko. Il est là. Mais nous avons l'obligation d'aller à côté de nos frères, parce qu'ils ont pris en otage, Batiena Katali Boulou, n'a criminel wana. Pour être un jour qu'on prépare hier, à comme roti na bango bakoli ya miko miza ko ya ba mama tata bando. Batiena libulu ya bakosi po bali aye. Ba mama tata bando. Mais bando ko bakoto na bakotia na libulu ya bakosi ndengeni. Mais c'est Tshilombo alias Félix. Oyo azali entouré par des touti o bauti de tout bord baye ko vana na kati na mboka na biso bateye na kati na libulu. Alors donc akoki ko bouger te il faut bouger baleye kola roti ba ma batata bando. Na ko pesa bino exemple. Botala bino moko ba ma batata bando. Kamere qui est un touti burundais grandi au Congo bien que la culture ya bana somi amboka ya Congo, mais il travaille pour ses frères. Parce que ce qui monsieur Kamere qui ganga grugu na biko mona yana malamu te ba mama tata bandeko. Ce qui vraiment l'attaque culture ya bana somi amboka ya Congo. Akoki jamais kokenda toujours à côté ya ba criminel ba terroriste pour te ba détruire mboka o ya la culture wana te ba mama tata bandeko. Mais c'est Kamere pourquoi j'ai choisi Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila? C'est lui, M. Kamere. Kamere. Mais voilà, Kamere qui a choisi un criminel terroriste dans le Kambo Kanabiso pour la bomba bana somi Amboka Congo. Et il n'a jamais écrit un seul livre pour dire que pourquoi je refusais Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Parce qu'il est toujours l'enfant chéri. Il y a des gens qui Rwandais, Ougandais, Tanzaniens, Burundais, Nakati Amboka. Et là, la surprise, il y a des gens de gauche à droite que nous avons un président congolais, M. Tshisekedi Mamulumba, Tshilombo. Oyo biso batotoza na vision tozomona ke batie na kati ya libulu ya bankosi po ete lobi bako kolia ye roti esengeli sikoto sala effort po ete to ko bibisa na libulu wana aza entouré na nini botala na cabinet na ye monsieur Kamere
Bon, mona wapi na kati na mokilo baba batata bandeko. Un directeur ya bureau politique akoka kozala moto ya bimi na kati ya parti politique mosusu. Aucun directeur ya bureau politique ya parti ya président de la République. Ezali moto oyo aza ko détenir ba secret d'état ya président de la République. Et esengeli moto wana uta na parti politique ya président de la République. Alors, bon, mon caméra est comme directeur, il y a bureau politique, il y a Chilombo. Déjà, batendre pièces. Nesika wana, aza isusu na secret mon côté. Premier ministre na eba mama batata madeko boyoki, auti wapi, azali directeur ya bureau politique ya Hippolyte Kanambe. Un enfant chéri ya Hippolyte Kanambe alors je Kabila. Bacheli isusu mutambo mususu kuna bama watata bana na kati ya mboka na biso mapinga 3000 généraux sont de tout Rwandais, Burundais, Ougandais, Tanzaniens bafandi na kati ya mapinga na biso. Donc M. Chilombo akoki ko bouger ta un seul droite bama watata bana toke na sécurité ya mboka. Oezali kotambwisa masolo pena na Kalunda Motoba alias Caleb, membre ya Kaida ya DAesh. Boyebi très bien que Oyo Motoba bengi Kalunda Motoba alias Caleb, c'est un agent terroriste ya organisation terroriste ya Kaida na Daesh. Motoba bengi Mova. Il a usé, n'est-ce pas, na autorité na ye diplomatique. Tango azalaka ambassadeur na kati na mboka ya Belgique, a eu des contacts avec Daesh na Syrie, na Irak, et c'est pour ça que l'autre raison que na kati ya mboka ya Congo a ko installer ba élément terroriste au babeko bana ko mona ba bengi bango ba bere rouge et etc. mama tata bando. Et voilà, M. Chilombo a entouré na ba terroriste ba assassin wana. Boy bisangai wa pesika ko bouger. Une fois qu'a bougé, balayer le col à rôti. Alors nous avons l'obligation, il y a kokena ko bimisa ndeko na biso na libulu ya nkosi oyo bakotisi ye. Pono ki lobi tokolela ye bama batata bande. Voilà notre obligation. Biso za bato ya koyemba ka bato jali to ba o mwana mboka azuko konzi te. Nous voulons la vérité et Coca-Cola triompher. Toliki kotambola na culture ya mensonge te. Culture ya lokuta toko kotambola na ngote. Bama tata. Nous ne pouvons pas défendre la culture de mensonge. Et c'est to combattre la culture ya mensonge. Alors yango wana moto ya buki lokuta, moto ya yibi, moto ya kosi. Et sengeli to combattre parce que le kuta ezali donc domaine ya diable ya Satan. Alors M. Chilombo et sengeli ko combattre ye kokenda ko bimisa na libulu ya kosi. C'est notre frère, nous avons l'obligation ko kokenda ko bimisa na libulu ya koso ya koti. Voilà notre objectif, notre vraiment rôle to ko jouer ba ma batata bande. Ma wana bande ko na biso baluba bango bazomona ke non écoutez bon biso to diriger nano te to ko diriger mbalo yo to ko konza ok se trompe largement bama batata bande ko banalisa ngati mati lobby bako simba moto. Mais attention, et c'est ngeli ko akoye bango très bien que la République démocratique du Congo ezali la création des anciens colonialistes belges. Et c'était un mariage forcé où on a mis tous les peuples, toutes les tribus de gauche à droite et par la force. Pour te voir vivre dans l'Isangawa. Nous ne sommes pas un seul peuple. Nous sommes plusieurs peuples en mentalité divergente, en mentalité différente, en mentalité. Il y a l'oling et l'oling. Alors donc, nous n'avons pas la même culture. Il y a un moment où il va s'engager sur la carte.
Mais faites attention, parce que nous ne voulons pas que lobby awa balou abazala ba responsable, il y a destruction, il y a colonie belge wana ou ekosalema par la violence. Alors donc, quoi assumer cette responsabilité, non, c'est à cause de Nabiso et que la République démocratique du Congo a été détruite par la violence. Au moment ba votour wana ba na kati na mboka na biso ba ko sabino libabe oyo responsabilité au lieu ça pas na bango bato ba créer vraiment atmosphère wana pour être même à la destruction ya colonie belge oyo donc ekoko ya na mitu na bino ba batata bande ko na lisanga automatique. Faites attention parce que ezali likambote ko oh non songolo pa krazali tribaliste. Mais d'ailleurs le tribalisme ce n'est pas une mauvaise chose. C'est la défense de son peuple. Parce que tous les peuples différents dans la République démocratique du Congo. Les Bangala sont un peuple. Les Mongos sont un peuple. Les Bakongos sont un peuple. Les Nande, etc. et Balokele sont des peuples. Vous comprenez? Tous les peuples dans la Mboka. Mais attention, dans la Lisango, par la force, il faut qu'on y ait un tambola. Soko yebi ko tambola te ezali likama bama batata. Il faut to yeba ko tambola na kati ya lisanga wana. Tozala ka modèle. Pour te lobi to assumer responsabilité te ya mabo ko komela biso na kati ya mboka. Parce que tango tamboli malamu te mabe komi na kati ya mboka, le reste de mabota ba kozala mal à l'aise. Alors bakoya kozala contre bino batu oyo bo sali ete bango bazala mal à l'aise. Il faut faire attention bino bande bona biso oyo koza ko soutenir l'insoutenable et que lobby makambo basculer mabe. Alors donc mabota nyo soto koya kozala contre bino. Alors bolo bate que non balingi biso te na kati ya mboka. C'est pas ça bama batata bana. Tozande ko prévenir biso. Tozalo kola batoya. Ndeke na kati ya zamba oyo alerta ka banyama nyonso tout que non tala danger za koya. Bama batata bande ko bana lisanga antimaze. Nous devons faire attention. Bama batata bande. Alors cette culture de tolérance, il y a qu'on dit mal indimamable. Il y a qu'on dit mamakambo to ko ikondimate. Accepter l'inacceptable. Regardez. Batoloko la baïpolite kaname qui ont tué des milliers de Congolais. Ou batie ba Congolais na kati ya ba fausse commune ba mama tata bandeko. Les autres pesa bango éloge. Tokumi sabango parce qu'on nous a nommé comme président. Non, soyons sérieux ba mama tata bandeko. Toko ko accepter le wanate. Non! Mais la place d'Hippolyte et Kanambe se trouve en prison dans ces pays. Et plus... Mais, mes chers frères, bandeko, bino bato bo perdre bandeko na kati ya mboka. Beaucoup kotika Hippolyte Kanambe kwa kotambola tranquillement na kati ya bakitambo, na baselembao, kokotaka na basupermarché. C'est le moment de faire la vengeance. C'est le moment. Mais parce qu'il a fait semblant à politique à pouvoir. Alors, le coup a sali semblant à politique à pouvoir, c'est le moment de faire la vengeance. Ce n'est pas à nous, tous à la exception à qui non, bato basali biso mabe, alors, to limbisi bango kaka ndengo wana. Mabe bango yoso basali biso to tiki yango kenda kaka bongo. Bande kuna biso bakundi bango na bafoso commune, to tika bango kaka ndengo non. Même en Afrique d'ici, de ce cas apartheid des Alaki, hein, bama batata bandeko. Avant que passe à la réconciliation, vérité et réconciliation, mais alors, avant qu'il y ait sa responsabilité, il y a moko na mabe ou basa na kati ya mboka. Mais c'est quand il y a bisote que donc ton état est quand il parle, bateau basali biso mabe to komi ko pesa bango honneur, ko kumi sa bango, ko glorifier bango. Mais quelle bassesse maman batata bande ko bana lisanga. Ou on les vraiment la bassesse.
bato bako respecter biso te. Même les gens qui ont commis des crimes chez nous, bazo seka biso. Hein? Bato lokola bakalunda motoba alias Caleb, ba membre ya Qaïda, et tous les membres d'Al-Qaïda et de Daesh, les terroristes, bazali traqués partout na kati ya mokili. Bongo nde biso to kena kotika bakalunda motoba alias Caleb, ou azali membre ya Qaïda ya Daesh, ou asali crime contre l'humanité, ou asali terrorisme na kati ya mboka na biso, totika ya tambola tranquillement na kati ya mboka wana, impunité au nom ya pouvoir et ya nomination. Non, mes chers frères et sœurs, tout côté les mirango, très bien, il est temps. C'est pour ça que je suis tenté d'exhorter à tous les nationalistes Ngala, Mongo, Congo, Tetela, Luba, Nande, Lokele, Katange, Yako Telema, pour combattre cette culture, ya tolérance. Bama batata bando. Bato basali crime. Et sengeli ba fouta crime là-bas. Parce que na mobeko ya tata Nzambe lobiete, qui tue par l'épée doit périr par l'épée. Oya bomi na mopanga akokufa be na mopanga. Comment bato ba bomi bino? Bino sikoyo boy fandi kaka lobi na tongo boye ono ya pouvoir ya nomination bolimbisi ba. Bokomi kokumisa ba. Donc ba crime bango ba nyonso ba crime ba sali wana nyonso tout botiki yango kaka ndenge wana. Donc vous avez un respect na ba mort na bino te. Pour que tous ala penza na respect na ba mort na biso, et sengeli bato nyonso ba commettre crime na kati ya mboka na biso, bazwa punition mbano na bango. Sengeli bazwa mbano. Voilà les combats oyo biso tokoki ko mener, oyo toko mener, pe toza ko mener ba mama batata bandeko pona ete mboka eko kotambola malamu ba mama batata bandeko. Voilà mosala tokoki kosala. Et non tokanga maboko. Oyebi tata Nzambe asala kesika bato basalaka. Esika bato bakangi maboko Nzambe pe akanga maboko na bango. Parce qu'avec cette culture chrétienne, qui est la culture de la honte, la culture du vol, les chrétiens sont des voleurs. Les chrétiens sont des criminels. Je vous l'ai dit. Ils sont des voleurs, des criminels. Bato wana o bazana ba pouvoir wana o bazaki na pouvoir na bazana pouvoir na mboka na biso. Bango surtout sont des christianisés. Hein? Bango surtout batanga kombo ya Bible. Bango surtout bakendaka na biyamba ya bapaya wana babengi ba catholique etc. Mais tala bato yango ya biyamba yango ya ba catholique bani. Ils acceptent le kuta, bazo mona ke le kuta yango mais bandimi le kuta ba banana. Donc le christianisme c'est une religion basée na kati ya le kuta. Ce n'est pas une religion à suivre. Ils n'ont pas la crainte de Dieu. Cette religion, c'est une religion de vautours. Et Sengelito benga na religion wana na kati ya mboka na biso. Comment bato baza la crainte de Dieu qui peuvent accepter ba lokuta na kati ya mboka. Ba accepter ba kosa ba na tata Nzambe ba mama tata bando. Eko kozala kate. Donc c'est une mauvaise religion. Et ça religion mabe. Et Sengelito benga na yango. Et puis, manamboka na biso. Yango ils ont favorisé le terrorisme. Hein? Ils ont favorisé la corruption. Ils ont favorisé du vol na kati ya mboka na biso. Tala ba responsable religieux yango. Baza ko kumsa lokuta. Baza ko embrasser lokuta. On les va combattre lokuta. Et bateau babomi bandeko na bango bazali wana. On les bat tellement créneau que non. Vous avez commis des crimes. Alors il est temps c'est que vous pouvez payer non pas les crimes que vous avez commis dans ces pays. Hein? Hippolyte Kanambe attend tranquillement na kati ya mboka wana. Mais il est temps que
ces pays et ya kolokota mutu na bango ba mama batata bandeko bana lisanga timati. Mais Kenya na Pérou, je vous donne que des exemples. Kenya na Pérou, Fujimori c'était un étranger, un japonais. Mais ba péruvien tango ba bengana kiye. Mais ba tika kiye tango Fujimori atika ibo konzi. Mais ba tiki était jusqu'à ma poursuivre yete et sengeli azwambano jusqu'à ce que Fujimori azwi mbano na ye. Mais biso pourquoi to ko za toujours exception? Bato va commettre crime dans l'Afrique du Sud dans l'époque apartheid. Ils ont été poursuivis jusqu'à ce que Zimbabwe na bango na ba crime bango va commettre. Oyo mentalité en dengeni n'est pas na biso. Les gens qui ont commis des crimes, toti ka bango, to comme ça bango ba héros parce que ba pesi biso pouvoir ya nomination ba ma batata bango. Non. Non, je ne partage pas avis na mutuloko la Tambwe alias Eliezer. Tambwe alias Eliezer, c'est un menteur. C'est un homme à combattre. Voilà, tous les responsables ya kokenda ko ponaka bato oyo bakoya to délégué bango po baya ko sala biso mabe ba ma batata bando. Quand Tambwe dit que non, Tambwe alias Eliezer dit que tu peux continuer à s'opposer ou à s'opposer dans l'île. Mais votre frère est pris en otage. Il faut qu'on le libère. Il faut qu'on s'en rende et Tshisekedi wa Mulumba à l'obaki na Laurent Désiré Kabila que non, écoutez, na ye pa na yo, et tant que frère, oye bisabiso facture oyo, bato oyo ba pesa ki yo biso to ko kozong sa poto ozong sa bangwa kenya pa na bango. Et nous voyons que notre frère Chilombo alias Tshisekedi assoiffé de pouvoir, azali pris en otage par ce groupe d'assassins génocidaires au bauti na bapaya, alors to tikaye na kati ya libulu ya bakosi bali aye. Lobi to semi moto. Alors donc à cause de seulement ya mbongo za ko mona liboso parce que zo mona vie ya bato te, ozo mona vie ya mboka te, ozo mona valeur ya mabele te, ozo mona ne mbongo yo kozwana ki député, alors yango lobi que non totika ko s'opposer, alors donc pamba te kala tozo li ya ba $10,000 na yo. Mais ko kanga mwana na mongongo ba mama tata bandeko. Non, ba mama tata. Exerce à tous les nationalistes ngala, à tous les nationalistes Congo, à tous les nationalistes Tétela, à tous les nationalistes Katangé, à tous les nationalistes Bembe, Lokele, Furali, il est temps ya ko telema pona ko benga na bato balongwa na kati ya mboka na biso. La guerre fait que commencer ba mama tata bandeko. Abezali Congo bololo. Toko tika bino tranquillité aussi longtemps que mboka ezali pris en otage toujours ba mama tata bandeko. Hippolyte Kanambe n'est pas parti. Hippolyte Kanambe a bombami na kati ya Chilombo. Pona ke akwa ko jouer coup na ye. Mais moi tala ndenga joaki coup contre Laurent Désiré Kabila. Kabila alias Laurent. Pour moi ndenga Hippolyte Kanambe a joaki coup. Hein? A bomi ndeko na bino na kati ya mboka. A s'imposer na kati ya Bukonje ba ma tata mane. Et ce qu'il va faire aussi contre Chilombo alias Félix. Alors comme ça, ils sont tout clamés, tout bête à ma boko, l'obit aussi bimbutu. Non, il est temps, nous sommes en train de vous alerter. Congo bololo, eza quoi alerter bino bama batata bandeko. Alors donc, yangwana en tout cas bama batata bandeko bana lisanga timati. Soki bomoni te bozali na incapacité ya kosala eloko te bama batata. Na moni ba misusu baza koloba non. Toujours quand les grands maîtres Fumanda Nsemi, non. Le grand maître Fumanda Nsemi a déjà dit. Il a déjà prophétisé et a fandi na inye azakozela oyo nyonso a prophétisaki et kokako se réaliser. Yango peza ko se réaliser malem ba mama tata bando. C'est à ce moment-là le grand maître Fumanda Nsemi va sortir pour être comme arbitre pour être les choses en main. Parce que les nègres qui sont dans la Congo,
ba comprenaka na bango langage ya bopetete. Ba comprenaka na bango langage ya non-violence te, ba comprenaka na bango langage toujours ya violence. Et voilà, l'instructeur de la violence va venir pour mettre, n'est-ce pas, l'ordre dans ce pays. Car le grand maître Fumanda Semi a utilisé toujours le langage de la non-violence. C'est pour ça que Romana abandaki kokota akenande pa ya kamere atarandenge bato bazali koloba akenande pa bazuluni akenande pa ya Etienne Tshisekedi alias Etienne akenande pa ya MRC pa ya Bemba. Donc kotala koyebisa kopesa bango ndenge nini ya kosala mboka, alors bakangi na bango matoi balingi na bango koyoka yete. Et voilà le jour qui vont venir et kozalande l'arrivée d'un instructeur violent oyepawapi à s'imposer par la force. Et voilà, yangona en tout cas tozali kosenga na bandeko na biso banso des vrais nationalistes, il y a chaque mabota. Alors donc, de ne pas céder. De ne pas céder quand les gens disent que non, il y a tout travailler ensemble, de na biso nde wana zana bokonzi lokuta, c'est azana étiquette. Soko lobi bongo zali complice, il y a pasi o ekokomela elobi, oza responsable. To senga nde na ye to kenda ko bimisa ye na libulu ya nkosi oyo bakotisi ye bamama batata bandeko bana lisanga timati bango moko bayebi ndenge nini bakolia ye lobi. Alors avant que balia ye esengeli to ya au secours na ye. Tshilombo alias Félix est pris en otage. Il n'est pas un président, c'est un président nommé étiquette. Oyo lobi soka meki kosala direct atombola mutu bakamati pao mba bosimbi lisusu mutu bama batata bande toza ko alerte bino biso zalo kwa batoya ndeke oyo alerta ka banyama na kati na zamba banyama bazali faible bama batata bande biso zalo ko la ba gazelle te ba antilope te oyo amoni donc ba prédateur bazako ya azana mwana na ye akimi na ye atiki mwana te biso ozali bankosi oyo baprotegeaka bana na ye ata danger eza koya azana mpo aprotéger mwana na ye. Bama batata bandeko voilà bama batata bandeko bana lisanga timati oyo nakoki komela na bino lelo comme mobilisation sensibilisation mpona kofaire taire na makele ya bandeko na biso baza koloba komelisa bato lokuta balanda lokuta na bango bamama batata bandeko parce que bamoni ki bakomi badepute bazomona mbongo oyo bakolia bamama batata bandeko on va mettre fin à ça, on va mettre fin à ça. Bamama batata bandeko balalisanga timate culture ya tolérance eza zéro bamama batata bandeko zéro na kati ya mboka. Tout le monde va commettre crime na kati ya mboka na biso et senge va répondre na ba crime oyo bango va commettre na kati ya mboka et non ba koka kotambola tranquillement na kati ya mboka wa jamais to ko accepter ngata mokolo moko te to ngi to mona ko kango na mboka na biso ezali sali ko mona ba o nyonso to ba commettre crime ba kalunda moto alias Calais bo ba memi terrorisme na kati ya mboka ba tambo e mwamba ayebisa biso ya komaki congolais ndenge nini pourtant c'est un tout burundais ya yo komi congolais ndenge olaki pe kongo ya baluba faut répondre na crime wana pe na crime économique o sani na kati ya mboka wana hein nani oyo barubewa bato lokola banani mende hein ena mokonzi na bango Hippolyte Kanambe esenge ba répondre na ba crime ba commettre. Regarde combien de fausses communes na kati ya mboka. Totika bandeko na biso oyo batie bango na ba fausses communes au nom ya bokonzi ya nomination. To ya kokomisa bato ba commettre de pareils crimes. Lelo ba to komisa bango bato. Ba bourreau na biso ya lobi, lelo to koma kokomisa bango ba partenaires. Vos partenaires sont des criminels et terroristes. Non, mes chers frères.
Ça, les gens ne vont pas nous respecter na kati ya mokilo. Pour que bato ba respecter biso. Et sengeli toti ya justice na kati ya mboka. C'est-à-dire ko kanga ba oyo ba sali crime na kati ya mboka na biso. Voilà. Wana ezalaki Congo bololo. Tokutia na binomba la sima. Ba ma ba tata bandeko na kati na Congo bololo. Ingeta ibobo e ibobo. Maton. Kosia pakala ya sukuma longo. Bika tata zande mbuga musakuwa eka kukeba. Bika tata zande mbuga kubangwezi kani kuketulila. Bika tata zande kosia pakala ya sukuma longo. Bakunata kukosia pakala ya sukuma longo. Iliwa kosia kongo kosia pakala ya sukuma longo. Kosia pakala ya sukuma longo. Kosia makala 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 ya sukuma longo. Kala kikole keto tusabana bakongo. Kikole mukizuni kikole mukipeve. Katura pila sasa za bikole mukongo. Kosia makala ya sukuma longo. Kosia makala ya sukuma longo. Kosia makala ya sukuma longo. Kala kikole keto tusabana bakongo. Kikole mukizuni kikole mukipeve. Katura pila sasa za bikole mukongo. Kosia makala ya sukuma longo. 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 Delama. Kosia makala ya sukuma longo. Delama. Kosia makala ya sukuma longo. Yada. Kosia tugane benyo kezambalo. Kuzaka kala muhinda geto ya Kongo. Kudura bana batanga muzira Kongo. Kungalufu batanga nyamba Kongo. Kikwa bana batanga batanga Kongo. Kosia makala ya sukuma longo. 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 Delama. Kosia makala ya sukuma longo. Delama. Kosia makala ya sukuma longo. Yada. Kosia tugane benyo kezambalo. Kuzaka kala muhinda geto ya Kongo. Kudura bana batanga muzira Kongo. Kungalufu batanga nyamba Kongo. Kikwa bana batanga batanga Kongo. Kosia makala ya sukuma longo. Kosia makala ya sukuma longo. Kosia makala ya sukuma longo. Kongo imuna Kongo. Yankoma mbele tenda mbele. Kongo jifuti kuluzwa. Mugano kyaki kyasimu nozeto. Azunu zambo lyanga netingala ngababo. Betiwa siwa nunga mukita ebabo. Kosia makala ya sukuma longo. Kosia makala ya sukuma longo. Kosia makala ya sukuma longo. Mugano kyaki kyasimu nozeto.
bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Oh, nkosi ya bakala ya tsukumalo. Kiba wakuni makamera mudima nzinzi. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Kelama. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Yada. Asura tunyame na yoga zamalo. Uzakakala muhinda geto geto. Kutula bana bakanga muzila kanga. Tungalufula kanga nyamba kanga. Iliwa bana bakanga bakanga kutemba. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Maluko no watenda bila kongo no kelama. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Yada kasura tunyame na yoga zamalo. Uzakakala muhinda geto geto. Kutula bana bakanga muzila kanga. Tungalufula kanga nyamba kanga. Iliwa bana bakanga bakanga kutemba. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Tambula sabala kya kukamita. Kubonga datu ya nyansikulu zakono. Wamana wamu vite kongo pele mwini. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Unga mvula sabala sabala kya kukamita. Kubonga datu ya nyansikulu. Wamana wamu vite kongo pele mwini. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. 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 Kelama. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Yada. Kasura tunyame na yoga zamalo. Uzakakala muhinda geto geto. Kutula bana bakanga muzila kanga. Tungalufula kanga nyamba kanga. Iliwa bana bakanga bakanga kutemba. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. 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 Kelama. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Yada kasura tunyame na yoga zamalo. Uzakakala muhinda geto geto. Kutula bana bakanga muzila kanga. Tungalufula kanga nyamba kanga. Iliwa bana bakanga bakanga kutemba. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Nkosi ya bakala ya tsukumalo. Fwemba nkosi zazoza na ukambuliza ya mfumu. Manisa injaza za tatu muliza